Tongo Liziba TV. Tongo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous. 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 Il y a Scotch. Benda bien, ça nini? Il y a Scotch, ya? Ok. Vous dites combien de cigarettes? 3. Tu as 3 cigarettes, na nini? Nambongo. Nambongo. J'ai obtenu par la chance qui me désire, mais qui me volonté. Je m'appelle Maître Abdul, le courroux du temple de la démonstration épreuve. Quand je suis meilleur de temps puissance miracle, venez manifester la puissance miracle. Aria, Bariat. Hare Krishna, Rama. Akramatus, Asuya, Spiritus, Santos. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ozomona awa losala démonstration na Congo Liziba TV abi bakutu olinga Kevin epanda le Getcho, abonnez-vous azoyamba bato tout toyamba catégorie bato nyonso moto voye dépendre na ye Kontaka. oh mbona hata beni na poche hata mbona 500 na yo ezaka bo bisa ba sa yango de tika ba $5 mais non yo 5 na 7 euro muke mais on a série de mbona ngatela côté la mbongo na yo te hata la mbona ngai hata mbona Kwambunga ni kyo bisandia yango yo. Omonika oya muke? Eza posa ebele. Te. Wa 500 francs na. Yango. Otika bimisa. Te. Akramatus, Asuya, Spiritus, Santos. Oh, dis là. Côté la té, kasi yo singa na sala kasi té, na sala ya muketi. Mais kasi té, mina na zo bisobie o za plateau. Simple ga temple. Bangisa mususu. Mais kasi mba kasi la fombi kasi té. C'est la fombi bon, yaka benga mutu na. Tala ina mwana o. Ma chanze mbongo nyonso yaka na mo. Combien ça na? ezali spiritualité na lobi teke bato babengaka non na opesa message na papa na akufaki echomo na bongo na kasavo na pose wana na lingi nde ba comprendre que mystère on a osala o ezali mystère kia ko mabadu te na asala mystère o ezali ko défendre contre le mal ko défendre contre le mal ça veut dire que bobo wa malo bio sonné chomba sala asala mabete asala mabe ba mudute yo na bo zaki temple mon côté papa na ngai utanga za kufa minimum amuna mais ngana za na kono ngana na campus tango kufa na tango na wujere minimum ba muna ka temba bligisa mais non kasi yo kana bisa bon Jésus da kufa bongo sonia kufa te tetika nzambe nde azali ya rahimani ye ayebi azwaka mutu na ye pe alongolaka mutu na mabe pe azwaka mutu na ndenga malaba atombolaka pe mutu na ndenge na ye mais tant de c'est la sur plan spirituel na kolobelaka oyo na teke na sa être humain il faut no bela oyo ezali makambo oyo ngana zomona teke na sa vivant la spiritualité na yo oyedaka batu oui naidaka batu bamusicien utaka bakudu te ne parlons pas est-ce que yoka te na nzemo ta liso mosenzi kokola bango tia mokolo océan njanjo mo seigneur dangwe ozaka lofundo apamba
to chesu yelo ko yana matadi wa beta 666 na mukongo na iya ya sultan ata ya noir wa beta yangantima mon seigneur et donc océan janto maître Abdul landa na yelo ko ko ngona bien yo no pesa bill kesi mete na biti na pesa tuna na bill kinton so ka zo ntena mais na tuni ka tuna na bill kinton yo no pesa ga ifelo mo ba sanga jana no pesa ga non tuna na bill kinton to le bili to so to le bili comme batu muso ba komona kana kishasa ke ba comme ko profiter ba news ya bat bill pesa so pesa se ko sala bill ma ko bill se pesa te aso évoluer te na bill avant c'est que c'était oui et puis ça c'est ça ma belle mais non on a fait le couteau on a vraiment fait le couteau parce que bill qui ntone za mutu mo ça veut dire générer kangaka yo bina générer te tout le monde confie olomide nani va payer 37 000 € aye ba manoko frites na mami il est témoin. Mamie, il est la témoin d'ailleurs qu'elle sait. Nous avons embêté parce que nous avons osé en réalité. Confie. Ceux qui confient à mon ami, ceux qui payent, papa, parce que mon ami, son année, nous sommes à 12 000 $, na sendo. Et pas Yacobo. Mais tout le disait Rissel. Nous sommes dans le next. Mais DJ Maman Olivier, on a cassé. Est-ce qu'il y a un DJ Maman Olivier? Est-ce qu'il y a un DJ Maman Mboka Oyo, à cause de la DJ Maman présidente? Il y a Mboka Oyo. Azala, et ça, il y a 4. Comment on a beauté? Showbiz, je vais expliquer de quel genre. Showbiz, et c'est le coup là-bas, Bazali, na PD, Bayaka pas na biso. Na ba lesbienne. Na ba les. Bayaka pas nous voir. Bayaka pas na ba sur ma cambo, parce que la destinée na bango. Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo les Iba TV, Baladia Kevin et Panda Lekechu, autrement dit Mandela de la presse congolaise. Nazaki bino YouTube oyo botikelanga parce que nous on a charge makambo nyonso parce que soki lekechu alobi seki makambo ezo sala on ezo kende bien wana moni bato soki parana baso ba traitera bien nanga lokwa ba ya papier le roi la carte limitée formule ya suka bilanga yero wana vinanga na mboka za na gouvernement na ngona moni José Ndombe chemin na PC moto premier ministre HP Redo na PC bala barasta sans oublier junior musuku prêté au soukou qui n'a pas signé tout le monde vous aura permis il y a papier le roi la carte limitée formule ya suka pe na moni esquisse na moni ya uli mochini tolomo aubergine et bon séjour na kine na kabongo kasongo le grand joueur sans oublier encore na Edingo et Momo et mon vieux Ngwaka. Moi, je Ngwaka Motakisi, Ntoki, le vénérable les grands maîtres choisi Matata, Wana Venanga, la question de psychose à Rosola Nangaï. Les sous na joli kabelo et chichichimbola le ça l'émission na biso zoé baté aza maître aza ndoki aza mutakisi aza pasteur zoé baté to découvrir toujours na mission ça la na Congo les Iba beaucoup découvrir parce que to yambra toujours bat parce que ba maître ba zoé belé ba ngwa zoé ba zoé belé toujours comprendre té to so l'année à se présenter pour découvrir oyebaye. Bonjour papa. Ouais, bonjour Gampet. Bon akasi. Ouais, bonjour Gampet nangai. Boni ba souvent se présenter aux annales de ouais, je m'appelle Maître Abdul, le gourou du temple. Gourou du temple. Moi je croyais gourou du temple, c'est mon latin parce que on est en Nigeria, on est en Nigeria, à Saba. On est dans une initiation. Comme on a des gourous du temple. L'homme fort, c'est d'ancien millénaire. C'est d'ancien millénaire. Les gourous du temple. Il a les maîtres les plus puissants. Ils ont latin. Ouais. Les maîtres les plus puissants. Ok. Malgré va mettre le romain les gourous. Gourou ça veut dire quoi? Gourou ils allaient gloire puissant. Le maître va aller ma casse. De va venir à gourou. Les gourous du temple c'est que maître la pousser à temple na yé. Temple ça veut dire que tout va toujours se tenir bien aux angles. Nazanganga te, nazapendokite. Nazali maître ou azali ko défendre contre le mal. Moi je suis pas un magicien, nazali un homme chaman. Quand on dit un homme chaman, ou azali ko bela milimo ya esengo o nzamba salaka na tango ya Noé, tango nzamba bibisaka mokila Noé ba o ba esprit ba kotana ba zamba na mama bele nde omoni les gourous du temple ndazo benga bango. Ça là toi les gourous du temple. Temple le gourou c'est quoi? Explique-nous mon gourou. Mon gourou ça explique bien. Quand on dit le mot gourou, c'est l'homme puissant. Donc montre ça ma casse. Donc quand on dit gourou du temple, de na teka na suka moi na président Sony et Choma Boyoma. Donc c'est papa na ngazali gourou.
azaka mutu moko na mboka oyo mutu alekaka azate seki nga mpe nazwika poste ya papa na nga nde akufaki nde nazwi yango na maboko na ngai le gourou du temple mwana ya Soni Etio Mafula Mbongo Mafula Mbongo sikoyo lelo but na oza nini vraiment lelo na émission oyo toyobela plus découvrir yo gros musani osalaka yo bato bayaka mpa na yo kozwa bakisi to ezala na ndeni makambo na yo bon makambo na ngai ezali sur plan spirituel sur plan spirituel nazali kodéfendre contre le mal nazoteka baami ya bato te nazobisa bavie ya bato te mais nazodéfendre ka oyo eza mabe parce que nazali musulman nazali Abdul Karim ilakisi loba bomba nzambe na kati ya kora balobi yo musulman koluka te obomba connaissance oyo oza nango okufa nango faut kopartager connaissance na malamu na mabe faut luka opartager yango mokolo ya suka nzambe akotuna ko na mulki yama eza mo arabe ilakisi loba mola suka nzambe akotunaka yo connaissance yo na pesa yo être aimé pourquoi yo partager na bande kono te yango moni mettre la boule leki na plateau na yo na chaîne na yo na Congo Liziba na pesa message oyo papa na ngai Soni Etio yaki ba bayibaka na Kinshasa mwana ya boyuma ya Kisangani o atikala nga nzungu bonzungu ezale mais katika nzungu makambo na eti Soni azaki na kisi bo Soni asala Soni atekani un commerçant Soni azali commerçant c'est un magicien pour défendre contre les mains tabernacle donc je pense yo ebinga te de ce tourner ta bilike ntona ko biso ya migramètre dona ebite pose tolingi news te tolingi be ko mabe te tolingi mato ba oza message Abduli mwana munge mwana Matadi mais katuka Matadi na Kinshasa nge Matadi sikoyo yo plus oya rabatna oza ko baya pa na ba pusa na ko balukanya on normal kena ngi ba pusa pembe na ngai te nazo annoncer message na ngai oyo ezali spiritualité quand on dit message oyo ezali spiritualité na lobi te ka bato babenganga non na opesa message na papa na akufaki Etio na bomba na Kasavubu na pose wana na linginde ba comprendre que mystère on a osala oyo ezali mystère te ko mabadu te na asala mystère oyo ezali ko défendre contre le mal ko défendre contre le mal ça veut dire que bobo wa malo oyo Soni Etio basala asala mabete asala mabe va mudute yo na bozaki temple moko te atiki charge papa na ngai utanga za kufa bimini mo mona mais ngana za na konga na campus tango kufa na tongo na wuter milimo mo ba mona ka te ba bigisa mais non kasi yo kana bisa bon Jésus dokufa bongo Soni akufa te totika nzambe nde azali ya Rahimani ye ayebi azoka mutu na ye pe alongolaka mutu na mabe pe azoka mutu na ndenga malamba atombolaka pe mutu na ndenge na ye mais tant de la sur plan spirituel na kolobelaka oyo na teke na sa être humain faut nobela oyo ezali makambo oyo nga na zomo na teke na sa vivant la spiritualité na yo oyedaka batu oui na yedaka batu ba musicien to ba kudu ne parlons pas net ba na ni zo dans ba Bill Clinton yo yedaka e pour évoluer est-ce que yo ka tena nzemo da liso mosenzi kokola ba ngotile mokolo océan njo mo Seigneur dangwe ozaka lo fundo pamba to chesu yelo ko yana Matadi wa beta 666 na mukongo na ye ya sultana ta ya noir wa beta yangantima mo Seigneur dango océan njo maître Abdul landana ile ko ngona bien yo le pesa Bill Clinton mete na bita na PCT tuna na Bill Clinton soka zona ntena mais na tunika tuna na Bill Clinton yo le pesa il fait le monde ba sanga non le pesa non tuna na Bill Clinton te to lobili to soka lobili bakoma batu mosuba komona kana Kinshasa ke bakoma ko profiter ba news ya bat Bill pesa so pesa ko sala Bill ma ko Bill succès pesa te azo évoluer te na Bill a succès te oui c'est pour ça c'est ma mais non on est le couteau on a vraiment c'est le couteau parce que Bill Clinton est un mutu mo ça veut dire générer kangaka yo bina générer te bina sila on a déjà yo kase ba edendaka ça ba simba yango le gourou tango te yo kata avec le gourou le gourou est-ce que yango te quand on dit le gourou tout n'est pas si vite tout le vieux yo za mutu Kinshasa ngana villageois loko Kinshasa na ebi yango formaté yo tuna Bill Clinton na mettre Abdul mwana océan njanjo oko fa yembe manyoko fit na fabriquer ça la te ba tenir la police tout le Kofi Olomide nani wa pesa 37 000 € ayemba manyoko fit na mami il est la témoin na RTNC nazo ba mabete parce que na ba oza réalité Kofi soki Kofi ata mona biso ya pembe baba basi batamo na biso ngana abina somba ngo 12 000 $ na sendo et pas Yakobo mais kasi te oh yo kasi te ngana nanga maître na kosa mobola mais kasi fona sunga bato yo maître ngo sunga bato mo zana lobo te
oyebi fina ngate yo kutenga le yebi fina ngate naza mona Sonia cho Sonia ngaza papa na ngaza yimo bola te Sonia kufi bilonze si mais non esili wapi papa esili wapi je ba panzani kuna ba kebo yona mais tout le disait Rissel deuxième comme on peut next côté ba azo bouger mais DJ maman Olivier wana kasiti est-ce qu'il y a ça DJ maman Olivier est-ce qu'il y a DJ maman mboka oyo akoza DJ ya maman présidente ya mboka oyo azala eza biloko akati tolobe bakomona bango te ngai Abdul nazali mwana président Sonia Chomo papa nanga sunga batu so vike temple oyo azali nango ya temple tabernacle abane ko défendre contre le mal na ye ko pesa message oui dans la vie on a problème on a difficulté tu na problème robota na problème ya bougie na problème o quelqu'un pas boto libana boya ya les bato za problème peut être na mutu moko azo souffrir na bolingo tandika mo yo déjà maître na rabatou yoka na yoka vraiment beaucoup de respect na pesa respect et tayo grand journaliste mboka o babanga ko makasi na ba diversaire na yo na yo ko so sonité yoka non yembi Abdul na leki na oti te musuba ba ndende ni mona moko te ngana leki na yo leki na mate yoka nano na conscience ya capacité ya mokili kokolo ya mutu na vie sociale bon ça va yesa yo te kas mais non on va faire je vous mets ah gapete nokala yebisa eloko moko so tu ni faire gola vina ngai mangoli manzanzu wa océan nzanzu donc nazana be preuve bina mboka oyo ah vous savez monsieur omegenga non non mais côté parce que vous êtes aimé bon yoka merci beaucoup nazali mona président Sonia Chomo et là on a pesina bata poto ba on a mona Sonia Chomo il y a des bateaux sous balinga pe Sonia ngopeti ba sepela pena et kozo ba voilà OK te baba so ba yenga na ko sepela ba yenga na pona komba fina nga zo na parce que mutu akomisinga lelo na sala boy hein les lopeso qui peut total va bien hein so ye au kamo mais il y a des bosses ça ça va bien te mais yoga na ibisa yo nano yoga na ibisa nano yoga iboso no un mètre spiritualité à cause na mbongo ebelji pourquoi ko sunga un homme spiritualité so iba mettre so ba na chasa ko ngana boya bango parce que pourquoi un homme spiritualité ça va choisir ma tête yoga na ibisa ba mettre ba mwaka yoga choisir na mbongo na mapango bon ça va leti yeso bengi choisir ma tata so ibisa choisir ma tata aibe mettre Abdul atelanga bien vraiment mettre Abdul mona Sony na bon vent tant on fait kufa ayaka en ce moment 500 casés pour la vie Chomo vraiment mes respects c'est mon moment d'espérer choisir ma date tout un petit pardon mais il y a les bossons dans le nini nga na za mettre lokwa te na ye pona ba jeter soki na za na mbongo te na ngobola eza destiné na nzamba sala nga na mokili oyo comme na mbongo ebele eza lokwa te ko lokwa ko sala lokwa grand maître choisir ma date eza na ba musuba sa musala simba te mort mo ku die mo kuna mo ma tete pa ko na mbongo ebele tango ina fina nga mettre tabora na matedi na kinkanda afali loko mabongo wana 1996 Olanda wana nga abina bali initiation ta ngudi petit séminaire na petit séminaire message yanga eza nini nga nazali métaphysique nazali ko défendre contre le mal na ko boya ba grand maître mboka oyo mais yeba yango bien ba o bazola na nga télévision ebi maître Abdul mais la petit message yanga sur plan spirituel na za nango nazali ko sunga ba par rapport miloko oyo Sonia tikala inga parce que na kishasa mongimba oyo so tuni bato ebelata bafina nga bagénéral tango fort ayebi nga na match ya vita na mazembe oyo bato bacrimogène ebetana na stade Abdul asala makambo na metu na océan njanjo atikelo ndeti ni poso nya atika kodia atika pe makambo parce que pe na ndako kitoko ndio idara bato na ni comme ça ko ede bato par rapport so mundana mbasu secret malio eza sorcellerie à part d'apote ba komona bato boso ba ina message ke ba d'apote ba mikana non ba mikana de sala ngo jakala o pour te faire du bonheur c'est ça raté to pesa bato kodia kodia famille ozolanda neti nga Abdul na ko pesa muto mbongo ebele me ngabu no fona sa mobola pourquoi so na ko mbongo ebele e ko sunisa nga na kota ba boîte na za suna spiritualité te mais so ko yoki ba mettre no za boka na kishasa oyo baboka na ba télévision asa grand maître yeba ngo bien ke asa mamna ndinga likuta wana va nzamba atala ngabela ameta nini asa meta likuta oui un homme spirituel faut sunga bato pesa na exemple na maître nini asunga bato na mboka o akunda ba delo ka papa na Sonia Chomo asa nani ba choisi ba sunga biso mais kasi asa mona Sonia kasi yemo afuka na miso boyo matuna kasi yemo afuka na boyo mate
afuka matina miso nanga soza maladi bambasi nakosunga tout le monde ata na 1000 fois ata secret ata sida kindoki c'est que nous tuer tout ça oui sida ya rapport te mais sida ko boka les alliés promotion musala les gens ba otalo na minute ba découvrir il a un secret sida kindoki basu chance partout chance partout ya koteka na balabala yo mwasi olingi mibali moko apusa na pembe na yo na bino bata showbiz babenga ngai Abdoul Goro comment nga boyete showbiz je vais expliquer de quel showbiz ezali lokola ba bazali ba na ba pede ba yaka pe pa na biso na ba lesbienne na ba ba ya pa no boss ba yaka pa na nga ba so makambo ko bazoka ba destiny na bango mais monte que ça des nets ko za pede ko za lesbienne za mabe déjà mais kasi bango so bazoka makambo pa na ngai tiki na connaissance fana pesa ngona partager ngo pa na bango déjà ba ya pa no c'est yo ko za mutu mabe non na mutu mabe déjà ko za la mutu za la pede za lesbienne déjà za mabe pa parce que zo comme ça mama nzambe ah yoka ya liboso na loba nini Jésus Christ Nazareth tango azaka na mokili asala ba démonstration ebele bato bayoka banzala bamusu basenga baposa balia mais Jésus oyo asalaka ezaki incarnation oyo ezaki na volonté ya Nzambe te c'est que ngai Abdoul nazali ko benga maître Jésus Christ Nazareth le maître suprême tant bandi ko invoquer j'ai obtenu par la chance qui me désire mais toutes mes volontés tu brakana je m'appelle maître Abdoul le gourou du temple si faut mettre autrement créé Wabada montre-moi pour des puissances quand vous êtes miraculé donc a fanatique oyo akosunga mudana ngasu anasidaki ndoki mutu asaka musala te yo mona mwasi banda bakanga yo so olingi mobala pesa ko mbongo me yo aussi kutu fana sima na yete so yo mona mwasi ba osomata lupango te na mboka oyo banda okena pota musuna Kongo awa le couple mais so mobala les osimba te bon ça mabala mais li wana c'est ba JMK pour on nimela ngade olingi preuve ata ilo mo se maté na mona ke bon tout ça na mandenga na malembe je pense que oyambinga vraiment na inquiétude mais na kosenga iloko moko ngana na garment mais na mona ta démonstration moko mais iloko na kosenga et papa edingwe au mona Abdoul au mona na tonga na matiadi obalisaka ngai tina nzili ti okutanga na bara mama Yvonne nzili la quartier toi mais na kosenga papa na ngai Abdoul asala fundu azosala fier na bino na kolinga teke na yo sa science na ngasoni nazali maître spiritualité na supesa bino message ba oba kondimela nga na kozala malamu mais Abdoul akozala mona bosha tatu o ezali tatu te lokola atinde babitaka boye ezali tatu so na tunyo yo obenga ngo loko musoki musoki obenga loko musoki ya confusion yango na benga kasi yango ti eloko oyo ezali loko oyo nasalaka par rapport à quoi soki mutu ana poto na asili mosala transmission générale ya spiritualité nanga ezaka na mbonzo na ngai prophétisation ko prophétiser mutu na yiba makambo oyo ezaka na kala oyo esame na kala so na talika mutu so numéro téléphone ya mutu so dike kombo ya mutu elonga ya photo bo na ko identifier mbongo mutu ana ba problème mais na sanga mobola na ngai na kufa mobola pourquoi nzamba robe na ata kura yo mutu ozali na connaissance ya malamu ko lukato ko ma riche pourquoi ko sumu katana masanga ya bato mokili c'est nga Abdoul na sana nga mutu mokili na ko katana sumu ko na tamana bajime makasi pourquoi ta musuna ko benga manga mettre lukuta ça mettre bile babenga mettre lukuta mais ba mettre mususu okondima ta salite mais ya sa mutu mo asunga bato donc ngana ko senga bata poto botika be fiance Abdoul asa mwana oyo asa ko défendre contre le mal contre le mal est-ce que nous avons un pote vous avez ça que vous avez un problème vous avez une famille vous avez la secret basila kindoki Abdoul lié azawana vous contacter c'est dans le numéro de téléphone vous avez numéro na souka pour contacter parce que aïe d'akabat vous avez problème de couple vraiment foyer vous zoaté vous avez posoyer bana vous avez na ba secret vous pesaka est-ce que nabi boye tango na bensa machinerie na mboka oyo qui est derrière toi ya fina nga faire rigoler les padres est-ce que tout le monde kasi tout le monde kunzado te nabi non nabi boye kasi yoko ndima de pourquoi ça mona bichasa chef na lukana mutute yo luka mutute bon ça va secret na yo soko luka mutute c'est que ça na secret moko garder la spiritualité na corps physiquement na yo oboya kali mabe yango moni c'est ça te na mona ngai loko te parce na bikolo te Bingo bikolanga. Bikolanga no kasina. So bikolanga. Yoka, wana siku to kota mo so na bikolo ko ka soni. Samsanga. Wallahi.
on se blague na chute la dim Allah subhanahu wa ta'ala nimbi sanga vraiment sona biko liyo biko la nga te to sa émission so nga lingi sikonde ah bana poto eh munga mona matadi ke munga mona village abana ko nga mutu te o space spirituel mo be o de mona nga ska ko da mutu ndo mona te ka to so la ka te yoka te ne te ko biko la te me pesa ka ska ko da mutu yoka ko mona ka nga leke chuwe sina ko mutu yoka iloko na yebisa yo iloko moko na ko yebisa iloko moko tango mama na yo abotaka yo tango no sokona bassin eza maloba alobaka ya malamu mpona fina yo soki na kosi tuna mama na yo est-ce que mama ni lobaka malamu mpona fina nga fana koma lelo mutu ngam ta lobaka koko na nga mais non mama na yo koko te mama o tango yoka ozakali kola bato nyonso yoka na yebisa yo kozali kola bato nyonso te tango mama abotala abimisaka yo na nzoto na ye c'est que akoluka aza na incarnation malamu mpo oyo ya nzambe aza likolo na mabele ayoka yo mais nga na loba eloko moko Abduli aza muge mona matadi munu muge kinwa fe muge villageois na bapangi nyonso bango tala mwi minjo na putu na monde ya mvima na Kinshasa na Angola na États-Unis nyonso munu pangi ya beno mukuza fe na mambo lovumu fe na bola ya beto mukuza sana kubikisa batu ine na mamambo na batu bandundu bekele bapangi ya beto baluba bekele bapangi ya beto basweli bekele bapangi ya beto mais munu zo la vérité ya salama bilaningika vérité ça mana bandiko ngani tout le monde a ta démonstration c'est bon c'est examen na osenga ngata ndiko monga suma ngata paka stela ata stela moko ata mibale ta 5 cigarettes que ça bon mais la problème c'est c'est que senga ba suma ngata paka cigarettes pour ezala mama lamu ça bon non et on nous fait la démonstration mais non yo senga na sala na za na posa sala ngote non non simbate nani to ko benga directeur ala muka parce que ala déjà la pompier soma cigarette batela nini fona sala donc bogota là parce que boy ba kiza maguite na ningi ba mensonge yo me flambo mote kasi ataki sa mona pesa te yo sa multiplier mbongo ba yo wana sa c'est que yo so na 500 francs quand on la tembe no kasi chango na multiplier kasi yo sa mbongo na yo na po ke na ozong sa ka 500 eza ki meto chango awa na zong sa ka eza ki me cha sini na yo 500 francs ke cha sini na yo cha pena sini na yo ke na ko bendo te na défendre contre les mal nazali un homme chaman c'était là ouais soma c'était là nazali un homme chaman administrateur ya yo mo chaka te yo kasi oye nazala mbongo ti na ko bimisa mbongo na chi awa e ko singa 500 francs OK ça va bo chango sini mo ya blé OK bo chata biki mo bo chango ata kombo ya mutu te mo so na changer ki pesa scotch pesa papier OK bo chata sini wana va qui se nous ko sa bato to ko sa bato merci le premier mesatin OK to tie boye ya fifi to c'est la cigarette ya kala mbongo oyo na la kusumi miracle kala mbongo oyo ke mbongo nanga yango te nazana mbongo te batapote baotela nga baza awa te naza bakate lecteur na ngai ba identité na ngai naza eloko te donc batapote botela nga bien donc ngai nde naza bona nazali maître oyo nazali ko défendre contre le mal na lingi vraiment na tie mbongo wana yango wana na tie bakate lecteur na ngai na tie te 500 francs oyo batie eloko oyo yango oyo merci vraiment mbongo yango pe sikoyo OK no bano pesa no mama mona na tozi la ka yundo sama ka kasi te ngona beta tango yo aussi sande o pesa mama na déjà te mon auto sala ya démonstration aux agents sona constater yo ce qu'il faut parfois la ngala poche ko yo pesa ka indusa na yo yo pesa no ka indusa na yo indusa no za ka malamu pena ba mushara na pesa ba mushara te yana da charge yango masima boya voilà démonstration de ça les awa tout ça oh et bota combien dire benana maya 5 saka kandiani
nabeta accident mai ebibale mai ba source ya mai ezaka wapi utaka wapi ve bena mai ya 500 to bayona mana poto on se mona mitu pour ça démonstration aboki 500 francs soit 500 francs na chimbogi aboki yango avec ça démonstration multiplier mbongo alors mais habité ok yakoba vraiment ça bilete na sengi vraiment ba ilanga mai la poto na amela cigarette ta mon sport qui voyait abdou na mwana bino nazanga na 30 ans mais na yé pour oui nazanga na 30 ans mais na yé na pour na ko na votre nadino ah mais ça c'est mon grand frère mukukani pour celle qui m'a moté na tawe na bibo est-ce que ya ça m'a cambuté est-ce que vraiment mwana kester bena ça m'a cambuté ona wenge ça na comprendre que yo zo ndi mangana nte aujourd'hui maté et 500 francs c'est que pour na okasa kwa ngana mettre muke to mona ya pour me dire que c'est singi mai kasite mai ya na lingite kwa geo ba yeke na mai kwa yeke ba bomba ki yango ba na mai ndina me ya cigarette bo ya transmission générale mai yango wana mai yo kiwa bio tsikara ayo ko tatu kuno usani zo mai yango ya fifita la de simba na yo ok benda bien la cigarette na oche sini ya ya scotch benda bien za nini ya scotch ya ok uji combien de cigarettes 3 te na tu cigarette na nini na mbongo J'ai obtenu par la chance qui me désire, mais toute mes volontés. Je m'appelle Maître Abdou, le gourou du temple de la démonstration épreuve. Quand je suis meilleur de ta puissance miracle, venez manifester la puissance miracle. Aria, Bariat. Hare Krishna, Rama. Akramatus, Asuya, Spiritus, Santos. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Zomona awa losa démonstration la Congo les TV abi tout le Kevin n'est pas dans les Getcho abonnez-vous à tout à ma catégorie ba tout ça vous dépend de la Kotaka oh mbola gato beni ma poche ata mbola 500 na yo ezaka bo bisa ba sa yango te tika ba $5 mais non yo 5 na 7 euro muke mais on a seli te mbola nga sela kotela mbongo na yo te ata la mbola ngai kotela mbola kwa mbongo ni kyo bisandira yango yo omonika oya muke ça pour c'est délai te wa 500 francs na yango otika bimisa te Akramatus, Asuya, Spiritus, Santos. oh di là
kotala te kasi yo singa na sala kasi te na sika ya muketi mais kasi te na zo biso bien oza plateau temple ga temple mais kasi mba kasi oza fombi kasi te c'est la fombi bon yaka benga mutu na tala ina mwana o ma change mbongo nyonso yaka nango combien ça na ok kende ko change nyonso boya nango awa faut comprendre que eza mbongo ya solo na zui yango qui sont pas $5. Mais non, mbongo manger bandaka na 1000 francs. Ezati lokola soki na sali makambo na gramme de na mpe metete. De spiritualité na ngai ezoli ko tinda nga na sala malamu. Ne ko tala mbongo na hote. Boso bendi ngai. Ah. So be lingi ba million, to kele ta deuxième puissance kasi bona ba million kasi. Oui. C'est là non. Ota ba poche na binu ngona zo zikla kasi. Ba poche non ya ba filmer c'est belete mai maman na nga na sala kasala maman ya oshimeli maman ya bibale 7 bibale na libumuna ye alors sikoyo mutu sa melaka mai eteke za être humain il faut de sunga batu alors na vie na ngai na kolinga teke na sala mabe epa ya bata poto bana poto ko benga ngai boko za lisumi na bino na kisi ya mabe non kisi te on a ça des alliés magie pour défendre contre le mal tabernacle on est où tabi za banque te mais kasi na so na banque kakati na banque mboko nanga parce que na za mukongo fona za na banque mboko nanga e so mo ngela mo nga eze moins on la messe eza na mankate la bandila ko za la pe mankate mokolo mo te na ko sala pe mabe parce que oyebinga te mais oyebinga ba brusquement c'est que pe na sepeli makasi mais loko na zo pesa message bien quel numéro no za pour ça numéro nanga ezali plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 nazaka 24h sur WhatsApp na ngai nazaka en ligne tout le temps oya ko benga ngai akozwa ngai soki pe ozana posa ke o le karaba séance na l'église na biso de défendre contre le mal église ezali na station ma campagne olinga première avenue deuxième avenue et papa Michel na ma campagne oyo tozali ko kende ko pesa ba lumière so mu doza posa makambo te pa na ngame ozi ba pesa ba lumière tokozwa kombo na yo to kena ngo na bureau spiritualité ba bandu ko pesa ba lumière mais na ndenge ya mabete Jésus alobaki mokola suka na yako yaka mekasi na kati ya Kora balobi bien prophète suka kozonga ka ezali Isa bin Mariam Isa bin Mariam ezali Jésus Christ Nazareth c'est que nga abdu nazali messager ya Lucifer te nazali messager ya Nzambe ala subata ala ko akila mokili ara Yesu bota misa ba bani ba lipa na ba tomse bisa ba mbongo mais kasi za pratique o atikila biso Jésus Christ Nazareth le maître suprême atikela zo pratique to sunga ka batu o basala ba problème de soko ndimite kasi oya ko benga ngana emission na ko sunga ye pe akobenga ka biso maître abdu sunga ngai mais na samo bola na poso de bon numéro de source numéro na ngeza plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027. Merci na tout pour la division na Congo les TV vous s'appelez na maître Abdul les gourous du temple les gourous du temple hier awa ambassade ça dépend de Kenaye na Kevin pana boyebi spécialité na ngabe makampo nga na salaka o esenga to sala ye eza makamuna ye eza ngati na yo lukelo a ça juste kaka émission ni esenga to sala merci tout linga Kevin pana le ketchu vous s'appelez abonnez-vous na chaîne na biso ya Congo les TV rendez-vous à ce moko na moi na voisin to sala na précisément na Chine bana tout ya Chine merci tozala wana bozela ngane komisa kozela moi message na bato batali awa na chaîne na biso na Congo les lokolo ba nini bato za pe ya ba aide message nini fort tozana bon message na ezali liboso mbongo ona bimisi yango yo message na ezali muke mona matadi bino batapoto batamboka mobimba nazanga mona moke na kozala mobola na kosunga susu batu alors Abdouli azono seka ba o bana ba problème no sur les spiritualité bana basi mibali ba mikanda pour te fêter parce que pour te fêter c'est raté akenda ka ba boka ka ye azonga ka ba pesa ka mukanda te ngana opesa domination sur mukanda mais ceux qui ko dominer kasi mundele kasi adepana ka ipana biso batu mwindo ozolanda mais message na ngeza ya boye bino ba o botala biso batapoto bobenga nga
soki likambo ekozala ya mituna bokotuna nga soki bolingi nasunga bino nga abino zanga mobola papa na nga za pauvre mama nga za pauvre na yana mokili ko nakoma riche pourquoi mokola suko na ngai nzamba kotuna nga pourquoi yo zala riche bosunga na mokili oyo ngai abino kozaka bonne nzamba sala nga mena o nga na kosela batu bolamu ko bakosenga na merci na bo bakosenga na mokili yango nde compter epa ya nzambe yemele tu pour ça et les miséricordieux do bana poto oyo akomuna ke asepeli na émission oyo nde mettre abula leki oyo akobenga ngai na numéro na pesi bino so bobengi ngai bomona nga na za 24 beaucoup de solutions. Il y a comme premier c'est billetté mais attention bino ba mettre. Vraiment na pesi attention na ba grand maître. Ato tengi ba o tengi linga ba nani. Et pas na ngai baza le côté mais na pesa bino ka te na ko respecter bango te pourquoi nga na za na mona papa wa misa liboso na bango. Mais ils ont débattu avec rendre mais et à Colinga mon a qui s'est sonné tu me $55,000 et que matin on mercredi so ya minga deuxième plateau na 5 $5 on dit la ligne kasi te bo ya manga so na plateau na peut être deuxième version na ngai merci o ba ko landa nga ba na ndenge so so ndo ngipe kisa mbongo na opesa ye so ndo ba ngi nguma sanza ke mbongo so ngipe kodia o tout na opesa bino mais ce qui bo ya manga les choses na ko senga ta mo ko la mercredi bo ta $55,000 ndenge na kati ya bassin magique na kati ya mai. Merci na watu linga Kevin et pendant la getchou aussi abonnez-vous à la chaîne Nabiso ya Congo Liziba TV et vous avez toujours bien papier le la carte limitée famille ya Suka il a un héros balobi si ya Molex aigle noir monté mada ana la patrona Willy Moucheni et le aubergine on avait na pesino en beauté babi edingo et mboma bon séjour na kin na Congo vous oubliez encore na Kabongo Kasongo il est tellement mignon babi joli kabelo watu linga Kevin et pendant rendez-vous à moko kaka na moi oyo tozawana na Chine positivement na Ngwazu vous la mission toujours ya kandi tomisa ko équipe mobimba ya Congo Liziba TV pour ça ba spectacle dans ça mamuso kuna et ngana bino to monani à la prochaine si makameza ke bongo Fredin Soki na peso mbote na monite lelo assistant zalaki wana na monite ya fifi na PCB mbote maître Kombo Lydia Yannick Sankara na peso pe mbote biaskara aya sumbaka mbongo to ko bango mais appelé même à la prochaine et ngana bino to monani à la prochaine tour bye. Jésus revient, alléluia. Jésus revient, alléluia. Si tu es prêt, il te prendra, alléluia, alléluia. Si tu es prêt, il te prendra, mon frère. Si tu es prêt, il te prendra. Avec lui tu régneras, alléluia, alléluia. Avec lui tu régneras, et avec lui tu régneras, en chantant alléluia, alléluia, alléluia. Jésus revient. Il est là, devant ton cœur il frappe. Si tu es prêt, il te prendra, alléluia, alléluia. Bilengwa suka mokili ekoni komonana tokoni koinana tozangi bolingo soki okibi te yokotikala yesu akomi pembeni akomi kozonga tango salila bomboi salela tango boliwa elobaka te bilengela mibatela yesu akomi pembeni ye akomi kozonga Jésus revient, alléluia. Jésus revient, alléluia. yesu akomi kozonga Alléluia, Alléluia, mondimie bongisa etamboli na yo ke bokotikala na bibilia na maboko
mokonzi akomi kozonga. Réellement bientôt. Tongo Liziba TV, Tongo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.